Straight up out the Congo, man. Here to let y'all know, bro. Y'all better pay attention to this, Boss TV. Boss TV Live Square Business. Y'all pay attention. I'm talking about Silky J with my guys from the Congo, bro. Shout outs to the people. Boss TV Live. Boss TV Square Business A1 is going down. Okay. Everybody. Thanks so much. Que le bon Dieu vous soit agréable. Merci beaucoup. Merci à mon beau-frère. Lui-même, le Boss Live TV. Masolo boy, ok, kolala. Ah. Je vous salue, très chers amis internautes, le téléspectateur euh, du Boss TV Live sur votre émission avec Kaka. Aujourd'hui, euh, j'ai le réel plaisir de vous savoir que vous êtes vraiment très nombreux dans vos maisons, dans vos fauteuils là, hein, donc en train de suivre notre émission, l'émission qui fait le rage, l'émission qui cartonne partout parce que à tout moment je reçois des appels revenant de partout. Donc là, ça me fait énormément plaisir. Aujourd'hui, j'ai un thème qu'on va essayer d'élaborer ensemble avec vous. Je titulé notre émission d'aujourd'hui avec un nouveau thème qui s'appelle Biyamba Yamba. Parce qu'en Amérique, souvent, toyebaka te na tokoyamba moto ayeka boye abengi yo na telefone mpo kosambela eglise moko mpo azalaki so mpe nani oyambi ye directement na kati ya palais na yo e yango ezomema peut-être souvent mwa baproblème ebele na bafamille mwa bambo ebele ebele tozomona en amérique. Alors il faut savoir choisir. Cela veut dire que ezali ke oyeba kopona nani okoyamba na ndako na yo mpo babuzo ebele kati. Émission ya lelo, ntango ndeko wana mosi abengai nga mpoki ayebisa nga: "Papa, lobeli ape makambo nanu wana bande da oprépare émission ya mambo biyamba ya malo." Ntango lisolo eye ekoti, esalaki nga mpasi oyebaki ndeko ne propre, ndeko ne ya makila, mais babebani parce que ndeko ne abimeli robine mondiku na toilette na kati ya palais par rapport à par rapport. Yango nabesi noki ngai naza awa mpo na bino bana Kongo okozala na Amérique, tout le monde, na coin nyonso monde esika bozali, na coin nyonso Afrique, toza na lisolo eza na Europe, benganga naza na mpona vérité parce que nayebisi bino ke Boss TV Live eza charge ya bana Kongo na Amérique. Petit boulot la voix cassée de l'internet. Là, je salue particulièrement mon caméraman privé Bivance Achomé, mon fils aîné, qui fait un bon travail jusqu'à présent. Nayebi te quoi, babi là qui est 10 ans bientôt là, je sais pas, autant on a 14 ans, c'est-à-dire que bato oyo oyo bazwa barelève na ya lobi bacameraman. Napesi mbote vraiment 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 na bato tu ya Congo, bato tu ya Amérique, Asie, Océanie. So natali wana, omona neti mboka lokola tokende na Congo, neti par exemple bato tu baza na Lubumbashi, Businga, Karawa, Gemena, Gbadolite, Kanga Lonjo, Mbakana, Matadi, toke kotaki Nzambo ete soki susu na Mbanza Ngungu. Donc bino tu wana nayebi bozolanda pour l'instant. En tout cas, merci. Émission ya lelo, nazwaki appel ya ndeko moko azalaka na biso na niveau ya Californie, ndeko moko ya mwasi oyo abengaki nga pour ke ayebisa nga oyo ekomeli na palais na ye likolo ya biyamba yamba. Chers amis, tomikosa te, toa na Amérique ya mboka babills, mboka mabele, mamobele ebele ebele ya minene, bino boyebi. Donc ntango moto akobenga alingi akita na ndako na yo, ata gani dv, ata asali boni, ata aye na ndenge ya invitation, yaya, yebela nano le passé na ye, nani yango okotisa na palais, po kozwa mpe ndoki aye na palais envoûte palais libala lobi kufi, okozwa mpe soki mpe nani aye na palais envoûte bato na makwanza na palais, donc palais baby. Raison pour laquelle faut tosalaka attention, kozala pressé te. Soki osombeli moto billet par exemple, aya na palais na yo, olanda terrain mwa mbongo mele mosusu, foyer no ekobeba. Donc nalobaki yango ke il faut vraiment tosala attention na makambo wana. Yango omoni lelo émission na bino yango wana kala miti, donc tikela no bolanda yango ndenge ya na leki babebani likola comportement aleki. Donc napesi mbote na Michel Emi, inspecteur Michel Makungu, impresse ya Irbana, mbote na Spak Ambwa Chicago wana, napesi mbote na le gouverneur Wachenia en direct de Michigan. Vraiment obwaka ti bon trois lelo vraiment libango na yango wana nabir sans koloba te. Na souhaité nano bames condoléances parce que lobi Facebook ezalaka koyinda na message ya mawa tozwi na kati ya communauté ya communauté congolaise na biso po toperdre ndeko Ntimba. Menga, un jeune frère oyo namoni bafoto na yo bino tout bozolela ye, bochange baprofil na yo photo na toi. La famille du boss, l'équipe du Boss TV Live, hein? En commençant par moi-même, le coordonnateur principal de cette émission, de cette chaîne. Je présente mes condoléances les plus attristées, la famille à Tumba Menga, Zara Nzela Mokoti. Donc, la bosse pour rappeler bino qui est le 8 juillet, tokutana wana, hein, na salle ya Rochefort wana mpona kofete anniversaire ya la Barona Fa, hein, ya Barona Fa oyo batikeli mabele na baleki na mibale neti Blaise yango mona Fiston Alunga mwana suka mama mpe mama Germaine succès pour mpe anniversaire na ye tokutana wana Jacksonville, Springfield, Beerstown yango moko, Moline, Peoria, Rocheville, tozalazala ebele wana mpona yafa le 8 juillet, date yaka moko otie libaya olambela mokwa. Un très grand merci na bino tout yamiki boza très nombreux bolanda nga na minute oyo par rapport na émission nino bolingaka par rapport na masolo. En tout cas nabaki bato tout oyo bamela yo mbongo, benga ngai tosala émission, toluka sujet, parce que nous sommes venus pour travailler. Merci papa na yotis malamas, papa na biso serious. Donc émission na biso ya lelo se bandi, bozala toujours ndenge kaka mikolo naloba olingo longo na chaîne te yaya o tala nano ngai yoka eloko na ngai avotya YouTube, avotya eloko olingo tya zela zela nanga sango zela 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 moke. En tout cas, chers amis, merci, c'est déjà parti. Ok, mabe ekoti eyinda kaka petit bolowa yeyo, donc yeyo toujours masolo. En tout cas lisolo ndeko na eza boye, ndeko wana c'est une jeune maman, une jeune maman oyo azalaki mpe déjà marié na mobali, bafanda en Amérique. En tout cas ndeko wana asali ata mo ba 7 ans, 8 ans, 9 ans, 10 ans na mboka oyo, aza na mwa expérience ebele. Sikoyo na niveau ya Congo, leki na ye moko, en fait balai ba demi frère quand ezala papa côté mosusu, mama côté mosusu, mais azaka leki na ye, agane mpe ka DV comme d'habitude quand ezala toujours. Et ntango ndeko wana mwasi ayoki ndeko na mobali aganye DV, azalaki na esengo komona ke ndeko ne propre aya po bazalaka esika moko. Badémarche tu boyebi nde ezalaka, basali tout tout pan, ndeko ne azwi vol. Ntango azozwa vol ya kosala ke ndeko na biso na mwasi akotaki mpe kobota, aloko abotaki mpe na mwa badifficulté. Docteur ayebisaki eke asalisi misala makasi te, c'est-à-dire akokumba te, akolamba fufu te, akoki kobouge te, akoki mpe mosala te. Yoyebi kaka badocteur mboka, faut respecter baconsigne, chers amis. Alors eyosala sikoyo ke ndeko ndenge afanda na palin, afanda na palin sikoyo, ndeko na ndeko na mobali wana, ntango sikoyo azwi deya vol mpo akóma awa, sikoyo na minute moto azalaki te, ye moko ase sacrifie, andimi obuka mobeko docteur apesaki, azwi motuka na ye, akumbi ti na aéroport, je crois ya bango ya Californie kuna sika bafandaka, parce que eza lisolo ya Californie sika bafandaka kuna, pour ke akomisa ndeko ne na palin na esengo tu koyamba ndeko na mobali auti Congo. Ndeko wana akumbi akei, azwi ndeko ne, bakomisi na palin, akomi na palin, bavanda na palin très bien, bayambi ye mpe balakisi chambre, chambre no yango oyo, tout et tout, basombeli bambetu kaka ndenge eza nde toyamba bato na ebandeli. Bavanda, bavandaka social ebimi kaka na bokasi te ya na ya mwasi. Ekosala sikoyo ke petit na biso akutaki kini wana oyo bayambi mpa ya na mwasi, akomai na posa sala, je crois il avait 21 ans ou 22 ans. Ya na mwasi alobi: "Ah, yo oyo États-Unis na âge ya bien, nga namoni yo foki classe so denchik, soko vide oyebi langue, okozwa mosala ya bien koleka. Nalingi te obanda na mosu mposo, obandi mosala okokelenga mbongo, olinga su kokende classe te. Moi, j'aurais préféré ke yo ozonga na classe." "Ote yaya, nasala na mwa moke, talaka banini bamasalanga bana beta mosusu, tobenga na banini bango basala bato baalarme banini, nasala me nazonga classe." Ah, ndeko ayi: "Bon, omoni ndenge ofanda bo, ofanda na ofuta eloko te mpo oza mwana. So mpo oke classe, ofuta no mpe eloko te, mais soki obandi kosala, yebaki awa na États-Unis c'est comme ça. Même mwana oyo nazoyebisa bino, bandeko na tu bacongolais, même mwana oyo akokisi 18 ans na ndako ya parent, soki abandi mosala, aza obligé akota na bill. Boyebi bino tu ndenge mbongo ya mboka ezali." Alors ayebisi leki ne mpe bien ke soki obandi na boulot, en tout cas faut bano contribuer na palais ata na mwa un franc mpo esala biso bien. Mais soki olobi ke ovanda okende no classe, en tout cas Eh, eh, okofuta na eloko te ti ekosala ke ndeko abika asala. Ah ok, batikeli baaplikele mpe aosala mpe compagnie moko na mobali ya ndeko na ye, afuta bango mpe ndenge moko. Alors premier mo batikeli nano afanda ofele le temps atondisa mwa poche banini kanzi ezalaka. Par après ntango abandi sikoyo mosala, premier mois, deuxième mois, bayebi c'est bon, biso palais ezalaka 1000 $, deux chambres salon eza 1000 $. Merci encore na grand prêtre mère. Palais ezalaka 1000 $. Alors yo banopesa biso kaka 250 $. Nga na osala te, ngai ya na yo, mais lokola mobali na nga osala wana, ndenge bazoyebisa ye, voilà, c'est-à-dire que mobali ya yaya na ya bazoyebisa leki na bango auta kinoa, otia biso kaka 250 $, mais lokola nga na osala te, mais mokili na bino banotia 750 e banosala biso kwa 1000 $. En tout cas, maman Claudine Kabasele, ah, veut dire que motema Laura Kabasele na Birstown, nayebi ki yo mpona ngai, nayebi ki ozolanda mpe lisolo na biso très bien. Ndenge nazomona bandeko tu boza ebele, tokontinue lisolo na biso. Alors ntango bayokani ndenge wana, ndeko na bango ya mobali mpe andimi, bafandaka. Boyebi ka bino, biso na États-Unis awa, palais ezalaka suka le 3. So oleki le 3, babandi kocharge. Bamisusu bacharge 25 $, bamisusu 50 $, bamisusu 75 $. Siko ndeko wana mobali, ntango abandi ka bulo, bapoche etondi, abandi bafilme bana Kini, bana Amérique, abandi bafilme ye mpo apesa mbongo ndako. Fo baganga, fo baloba nano. Le mosusu okomona soki abimi, ayebi lelo fo tofuta palin, aoya retard mpo bato basi balali, mpo bameki kosenga mbongo ndako ti esalaki fo apesa mbongo ndako ti bale 10, ti bale 7. Ya na ye mwasi abengi, alobi: "Ah, ndeko na ngai, tala, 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 bino bato boyaka vraiment." En tout cas, nazoyebisa mpe na bandeko, bino oyambaka bato, ce n'est pas n'importe qui koyambaka ye na ndako na yo. Avoyamba motu na palais, no fo kotalaka mpenza bien. Tala biloko ndeko mobalaka mosala babine. Bon, mpona kolia, au lieu de chaque semaine opesaka 50 $, oyo eza palais sere na yo, obanda opesaka 50 $ par mois, ce qui fait que par mois bill no eza 300 $. Mais yo okendaka déjà par mois une affaire ba 1800, 1600, so ba overtime okoma bino ba 2000. Talaki mo motema mabe, bato bazoyamba ta makambo baosala wana, okipe te. Ya ozonga toujours tardivement na palais. Aoya, so akomi na palais, lokola bapesa ida fungolo mpo azala na chambre, akota le mosu, akei na cuisine, abanda kokalinga maki butu butu, kolamba fu butu butu, koétouffe bato bayada na pongi. À partir ya ba heure ba 2 heures, bato baolala mpo bakende mosala ba 7 heures 30 na ntongo. Ya kosala makambo parce que aza déjà ayant droit, parce que andimi kofuta la. Mais là afuta makokoso, atiki wana te, abandi ba arrogance moko na ndako ya yaya na ye. Chers amis, eza pasi mpe mawa. Pourquoi c'est toujours le Congolais nde biso tosala babiloko ya boye? Donc bana Kine oyo boza na Amérique awa, tolobaki charge ya bacongolais mikolo yango, c'est-à-dire osala mabe, tokobimi so na poisa ya kuku, ebandomaka na poisa. Mama ya Chicago, Christelle Zido, napesi mbote na Malu Kimbulu, ozolanda nga na mosika. Nalobaki déjà ke naosala tournée ya koya Illinois. Masa nanga Trésor Contrat, déjà nakoma na Indiana kala mingi te. Paul Olenga, Congo de stage, nake Indiana. Indiana, après nakwei na mabele vraiment na Illinois, place touta quoi. Napesi Thierry Mofila Kenkare mbote, la fois propre ya Illinois, parce que kala mingi te ozala wana mabele mpo topanga indusa quoi. Alors petit na biso abandi baimpolitesse na palais ya na yo, kondima te. Babengi, baexplike: "Moni awa palin, tosukaka kaka le 3, le 7 nde opesa balare, esimba te, oyo na mbongo te." Mais akendaka mosala chaque jour. Conseil alingi koyoka te. Petit ekomi na niveau ke amanke même na bokilo na ye. Ntango bokilo amoni ke leki ameki intervenir, petit wana, petit na biso wana, en tout cas place ozali, nazoloba na yo, sala attention. Oyo eza mboka ya mindele, mboka loi. A soki obuki mpe bakanga. Petit na ngai, komikosana te kimonene to kiboxe to kikarateka to mpe soki mpe judo ekosaka babiso te. Biso topratika, mais respect nano liboso na bato bayambi yo, respect nano na moto amoyi moi liboso na yo. Ya no mwasi wana, ntango osala mabe te, ndenge abenga, azolela telefone. Ya no mwasi aza lokola nzambe no na Amérique, parce que nde baboti ba banzambe base ndenge ya no mwasi azali pour l'instant, parce que azo remplace baparent. Ozwi batelefone, bando obenga na Afrique ke awa boye, awa boye, awa boye, awa boye. Et chers amis, chers amis internautes, kaka nde nayebisaka bino, mwana oyo a parvenir apikaka boye mais abosani ntango banda kobenga bango chaque jour ntango gandaka dv na oyo basalela ye na nde bakendaki koyembe na aéroport yaya na ye kutu na mpasi ya kobota docteur apekisi me akumbi ti kokende kozwa na aéroport akomisi ti na palais nde bavoisin kaka makele nde ezalaka babengi mbila mbila kwe na terrain wana bapesi petit na biso toyebisa bino lelo petit na biso ya congolais bapesi 100 mètres na ya na ye parce que bimboka elinga ba desordre te Hervé Turki bolatama Fanny Massao mboka elinga ba desordre te bapesi ye 100 mètres so lelo bapesi 100 mètres ake afanda na bacamarade na ye afanda na bacamarade afandi kuna na bacamarade asali soki une semaine je sais pas soki 4 ou 3 une semaine je sais pas je sais pas mama asali ngo na bi ah lokola nofanda komela epai na biso fo nofuta mbongo ya palin kuna mpe maboko kaka kikoroto me asalaka azwaka la un temps bamasani bayebisaki no ah soki bongo ozonga mpa sere na yo chers amis biso na biso ekomi osuka wana kana na baki toye totia na nzela internet ezalaki apela ndeko na biso moko ya mwasi oyo azolela ti lelo Leki na ye wana alobi azonga su na palais wana place oyo ye abimisaki ba bitumba place oyo abanda ko manquer ba batu place oyo azalaki meme insolvable pona kofuta ba mbongo ba mbongo bill ya palais boyebi Amerique nde efonctionnaka na likonda yango ndeko na otuna biso na minute oyo azoyeba te asala nini mobali na ye ayebisi ye leki na yo pas chez moi c'est fini ou bien yo na palais ou bien okende na leki na yo Siko sœur na biso ndenge abengi biso boye c'est juste ayeba ba vie na biso. Leki na ye wana azonga na palais soki azongi na palais libala na ekufi po bana bien abi na ye ou bien leki na yo ou bien yo na ndako siko talaki babota deja bana mibale il peut bala officiellement bopesa biso ba réponse ba commentaire na bino esala bien ba appel na bino esala bien et puis na baki tout le monde aza na ba sujet bobakisa en tout cas Pona conclure, mwa conseil moke eza kaka ke na ba ndeko to bino boyambaka bato. Moi je pense que na kin bolingo yamba bato te, mais soki okomi na poto pona boba les premiers. Mais il faut oyeba nani ozo yamba. Napesa bino exemple, est-ce que soki moto alaki ndumba na Congo, abeti DV a gagner DV, aye na Etats-Unis, ondimi oyambe na parlement, est-ce que otika kindumba? Soki moto alaki moyibi na Congo, aye awa, est-ce que otika kimoyibi na Congo? Soki moto alaki ndoki na Congo, lelo tokomi koyemba ba n'importe qui ba n'importe comment. Oh te nayebi tokomi na église moko, est-ce que oyebi état état de vie na ye? Est-ce que oyebi le passé na ye? Tosalaka attention na bato tozoyamba na ba Amérique awa. Avant oyamba moto vraiment bondela mpe na Nzambe. Parce que eza euh, bit ya ya makambo ebele tozomona mabe oyo esalamaka awa. Yango na bino sur 100%, parfois 10% na bato bayambaka yambaka awa nde bazalaka na relation bien, mais 90% babebana. Boss TV live la chaîne du moment esala zuwa te epesa bino zuwa te tobaki toyeka koteya lobi nde bokoyeba eloko nini nga nabundaka parce que nabai meme que dossier ba billet se tondi nga déjà nazo exploite kala mingi te nabai bino ba prêtre ba patron kosombela ba billet na émission na bozolinga obenga te bozolinga kopesa ba idée na bino te mais bato babenga beaucoup plus bato oyo bino bokonyokola mais siko semaine prochaine nazonga awa mpona pasukaka mbala moko C'est à dire lokola bozo pesa nga ba doléances na bino ti bino ba patron ce qui veut dire que boyebi makambo ce que bino sala nde sokoko nazongi susu na sixième soir mokolo ya lelo je crois tokomi kokoma na suka yango moni conseil na ngai napesa na bandeko na biso ezala basi na mibali oyo boyambaka bato awa en tout cas soki moto abengi na telefone yaya nakoma epai na yo bonanaka na il faut oyeba nanu ye koyamba biyambayamba te ebele bami kolelalela awa bozwa sikoyo bato bayambaka bino nde bango mabe bino nde bato malamu parce que bino ndenge leki nazalaki soki babebani na yana abengi kini kini epesa kaka ye raison ke mwana ya nsima na ye azonyokola mwana ok bino nde bato boyaka boya mabe bandeko nanga basi mibali bino bato bayamba bato na bamerike boza ebele eza na illinois wana eza na texas ezala partout na atlanta ezala partout na miami bosalaka attention na bato toyamba na bapalin nde na biso bino bayaka na langage ke so aye sika boye ah vie nde nini ah vie nake bafurum mais soki abandi ka bulo akobanda ozwa chèque okomi ba mon père mapeke polete ebimi akobina yo robinio na ndako mapeke polete na palin akomi sapeur misusu bayaka toyebaka bien coupe na bokote mo tenga mais lelo akoma sapeur congolais azali ka bongo abandi kobimisa babien na ye kolobaki ngai na congo nazalaki boye ngai na congo nazali na deux pharmacie le congo c'est toujours comme ça alors bandeko na ngai bosalaka attention avant koyamba moto na palais na yo il faut kosalaka vraiment attention moto nini nazoyamba moto nini nazobengisa Gordon Leba. General Forme, napesi yo mbote soki ozali. Bandeko na nga tout ya Illinois, partout boali, partout Bugadi, napesi yo mbote. Nayebi kala mingi te tokomonana wana parce que tournee ya molayi quoi. Petit na nga Moïse Mayanga, napesi yo mbote, nazala na Kentucky kala mingi te. Maman Sylvie Mawete, Sika Mawete, napesi yo mbote, nazala na Kentucky kala mingi te wana. Naya na libota na nga na ba petits po totambola de façon que eh toyindisa pena quoi parce que Anivia Fala Barona le 8 oyo le, eh non, en fait le 8 juillet Beerstown nde nalobi Mamouth Peoria Jacksonville Springfield tokutana wana ensemble eh, maman Lauriane Bayindi hein fayi wana to fête anniversaire maman Zaina Lotika camarade na bino fa aza wana eh maman Ines Kayembe tokutana mokolo wana parce que to célébrer anniversaire et tokotia mpe tige wana baoyo nyonso bana problème nde na bino ke meme na Kentucky nde naoleka na Kentucky wana tout le monde oyo yaka koloba na émission na ngai. Alors nazoyebisa déjà baprésident to bacommunauté congolaise parce que président ya communauté congolaise oyo Texas awa, nazwaki numéro na ye, faki nabengi tosolola parce que faut namona ye, tosolola makambo oyo. Nakomona mpe président na biso ya côté ya Beerstown, Jacksonville, Springfield, le président Cyril Kadima. Prépare toi ke okoyamba nga, en fait nga nakoyamba plutôt na émission na nga. Toza na baquestion ebele tosolola. Le président Guillaume, nayebi ke aza na Kinshasa, soki esalaki ekuta biso na tournée na biso ke aza na mabele, tomela soki kosolola. En tout cas napesi merci mingi na bino tout bana monde atie bolalaki ebele mpona kolanda ya bino yeyo Petit Bolowa, mwana suka, mwana liboso ya mama Germaine, ya Bivance, ya plutôt ya Blaise Angumu, ya Fiston Alunga, ya Fala Barona, mama na Christ Celios. Donc ezalaki ngai oyo tolobaki lelo, tozalaki des problème ya bakongolais na même et émission soki ekomi na suka. Bino to bozalaki déjà ebele. En tout cas napesi mbote surtout epai lisolo euti. Tantine abengi biso, vraiment zala noko à l'aise, zala à l'aise. Moi je pense que yo conseil na kopesa ozalaka ke continue na lignée na yo, continue na famille nyonso osali na mobali na yo parce que soki ozongisi leki no na pale, mpo na ngai ezaki leki wana lokola bimi akoluka esika na kofanda ye mpe un jour akobala ye mpe un jour akosala famille na ye mpe ye mpe un jour akoyambaka mpe bato oyo asali mpo na bino bakozongiselaka mpe ye parce que tosala na se na mokili efutamaka. Moi je pense que ma sœur, là où tu es, sois calme, sois tranquille avec ton mari, continue korespecte kaka nde orespectaka ye, bien que mo banomale elingi ekota. Continue kobatela libano parce que bana boboti wana baza bafruit ya bino mibale. Lelo soki leki wana kaboli libana na bino, siko bana wana botia bango place nini? Moi je pense que ce monsieur là, ce petit là qui est en train de me suivre à ce moment, il doit se prendre maintenant en charge parce que oyo aluki nde yango nde makambo. Ce qui veut dire que ye ndenge aza wana minute oyo déjà 21 ans, 22 ans, lokola obandaki classe, aboyi classe, alingi kosala, ce qui veut dire que il sent que il est maintenant responsable, il sent qu'il est déjà capable ya kosala makambo ti oyo bato bamikolo bakosala. So à ce moment amonaki esiko akoli, azalaka motu moko aza na neti peut-être na Angola na balunda kuna tala te mama te nde tokendaka kosenga kopesaka yango wana. Alors bandeko to oyo bolandi liso na biso na bokebi oyo tokomi na minute na suka, so boza na baidée, bopesa moyen. Ngai nasi napesi da idée na nga ke mwana lokwasa mbila bayaki leki ya na ye, bien ke ye leki aye kosenga pardon, azonga na palin. Moi je pense que eza esu esika na ye ti esi abima, yakeye na ye kaka. Mais petit na ngai ya mobali oyo eza États-Unis, biso na ba 5 ans na bamoko oyo totamboli na nzela normal nde omoni lelo masolo mpenza boye toape na kati ya bakawele. Petit conseil na opesa yo, landaka lokola bakulutu mpe tosa bakulutu mpe yoka mingi koloba moke pour que ozwa mpe bagrâce parce que Amérique ya baje te. Amérique ekoko biso dimi na miti ya kotanga, donc mboka basala oyo eza kini te. Donc c'est un peu ça oyo na ngai nakaba mpo lelo. Et puis bandeko tout ozoyamba motu na Congo tu etu banini oyo mpe oyamba bato basala bafilm, boyebi kaka nimero na ngai te. Nga palolaka kaka nabaki lokola bandida kotonda nga, nakoma mpe na temps mpona bakotanga bakombo. Soki mpe obengi nga, obisi nga ke papa liso na nga ntango nga nakotanga kombo, nga banga na nga mutu nabanga na ye. Donc soki mpe bon natanga kombo te, natanga mpe kombo te. Neti lelo par exemple lisolo wana natangi nanga kombo te, mais mutu asali makambo bayebi mpe euti. Numéro na ngai eza wana, bobenga nana besoin basujet mpena ebele parce que tobaki TV na biso oyo Molière ekosa.